Olobaki: "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, je vous donnerai du repos." Oh, yeah. Oh, yeah. Mwana komboka ndeli ya ambiwali mwana ya mwana komboka ndendi wewewewe amiweli mwana wo. Chérie, bébé na ngai. Ça va. Eza mokolo, eza mokolo bayambi ye epai ya bakoko. Nzambe ya bakoko yayambi ye, bokonzi na ye ndenge bayamba oyo ya yo yango mpe bayambi ye epai ya bakoko. Eza bongo, eza nde bokoko. Kipulu, Kipulu. Soko. Yoka. So papa. Ah, Kipulu. Ba bafta. Mone na boye. Bango bapola bandima te. Bandima te. Mate sesilaki. Igwe. Igwe. Tobeta na bofafa. Igwe, igwe. Mwa mokonzi. Ye moko. Kipulu. Igwe. Mwana mboka oyo. Ah. Mboka ya tata baka. Bato bayebaka te ke ndenge Shoko atambolaka, bakozala ke faut nalata na bandenge nini, nalata ndenge papa na nga alataka, nalata te. Omoni na mboka oyo tata na nga nde babulaka ke o papa na nga aza ya bamongo, papa na nga aza ya bomengo, nga natambola namilakisaka te. Omema ndalala oyo, faut simbela nga ngo, otambolaka na nga nango. Omoni nde olati Oyo eza mosala. Il faut nga na façonne yo. Omoni président Kapanga na mwasi na ye Mado, motema ya mama na bine. Bango bayebisi nga babi ke kibokonzi oyo eza ya yo. Po papa na nga asali nini? Akoli. Sotwani. Omo Maître Clément Moussa. Maître Clément Moussa Kayembe. Ah, Maître Clément Moussa Kayembe. Bango na ba mama Mado na président Kapanga mwana ya mama Bine bayebani. Oh, mama yebisi ya. Abi omoni masa na nga na nazwa ba rêve pouvoir eza. Bamata ba ita. Koma. Ine. Mwa mobali oyo nakitisa na pardon. Mokonzi yango mpena towelela mpenza po soko azwi tokozala ndenge nini na mboka oyo? Ata mama Mado wana, mama na bino alobaka wana, akosepela na bokonzi ya boye te ya Shoko ate. Shoko Shoko ngai basalaka yo ya bokonzi. Pardon. Moto na mayele Buda. Kumu na ngai. Koyebisa ngai te ke mwana na ngai ya mwasi moko azo komonana te. Nayokoyebisa bino boye, nazali na posa mwana na ngai ya mwasi amonana sikoyo, soki te okoyeba ngai soki nazali nani. Mpulu. Siko kotambola na wana otambola na ngai yango oyo. Tale na to, tale na to. Kipulu, yo batanga na mokonzi na yo. Ndomo onja utu na uto omitema omomisa ayo mokonzi. Otabisani witonga na te. Oyebi nga nde na bo osoza nazalaki na basi kinga kati epai ya vie mais déjà nazwi damage ya mela mpe na baye pa matide yo sikoyo omemisi nga pendant la journée kasi komona ngamana Kipul, obeta ngai na mboka ya tata na ngai, obeta ngai. Kipul, Kipul, okwati Kipul. Zala yo, zala yo, zala yo, zala yo, zala yo, zala yo, zala yo. Zala yo, Kipul, Kipul. Kumu na ngai, soki omonaki biso toye awa, ngai na leki na ngai Tendance, tokanisaki ete mwana soki azali epai na biso te, azali epai na ye. Kasi semeki, toye awa toza na problème te, toza mpe na kanda te, toye koluka kaka mwana soki aza awa. Ça fait 3 jours mwana azomonana te. Tendance, est-ce que boyebi ngai mokonzi ya mboka bala ndeko na bino? Semeki, toyebi. Ebongo boni boni mwana ya vandaka epai na bino? Boni boni bozongi lisusu epai na ngai koya koluka lisusu mwana? Mokonzi na ngai, bracelet aza mokolo, akoki kobunga na mboka oyo te. Toyokana, toyokana, nayebisi bino boye, bosala mbango mwana na ngai ya mwasi amonana. Soki boyo toyo mwana na ngai ya mwasi amonani te, ngai na bino tokosuka mabe. Nayebisi bino. Semeki, tokomona wa. Nayebisi bino bongo, nalobi na bino mwana na ngai amonana. Soki mwana na ngai amonana te, tokoyokana te. Nasuki wana. Ngonge umeli nazomona rien, likambo na nge umeli ezosimba te. Ya yo lobaki nakozala moto, nakozala mokila te. Oyo mapeka kaka, mapeka oyo, mapeka kaka, mapeka oyo, mapeka kaka. Boni moto na mayele awa ozomona ngai boye, mayele so esuki ngai. Nini lisusu? Mwana oyo bracelet azalaka epai na ngai. Oui. Akomonana te. Mwana mokonzi. Mikolo 3 yango oyo. Mwana mokonzi azomonana te. Akomonana te. Azomonana te, toyebi te so tolukela mwana. Mais botambolaka yo na ye. Papa, toluki ye partout. Tokei pa nkumu. Azali te. Nkumu atomboki. Esengeli natala namona mwana, amona mwana na ye. Yo moto na mayele. Yo nde ozalaka na mwana, yo nde kobatela mwana. Tata. Bracelet aza mokolo, nakobatela ye ti wapi? Bracelet ako kobunga na mboka oyo. Mais ozoyebaka eza danger mpo na yo, eza danger mwana mokonzi. Ata aza beau frère na yo, mokonzi aza beau frère, mais keba mokonzi aza mokonzi. Papa, tosi toluki ye mpe partout, sikoyo tokosala ndenge nini? Okay. Problème eza te, ngai mpe nakoluka na part na ngai, nakepa mokonzi tosola na te baneni ya retrouver solution. Papa, pardon vraiment, soki pa mokonzi solo na ye malamu po to retrouver mwana wana. Okay. Okay. Mapeka oyo, mapeka kaka. Bokende malamu. Merci. Nyama akufa ata kokufa, yo mobange ya pamba pamba oyo. Yo kasi mwana wana akozwa pouvoir. Akozwa bokonza na ndenge nini? Mwana mwasi akende kogouverne bato wana. Nyama ata kupe mabe, kupe matoyi. Ngonge umeli nazomona rien likambo na nge umeli ezosimba te ya yo lobaki nakozala moto nakozala mokila te ya ese ya yo lobaki nakodefisa ye nakodefa te nakomi odefa yaya yokaka kolela ngai yaya itata yobikisanga yaya yokaka kolela ngai yaya ya kopesanga solution. Jérémie 33 3 Invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai de grandes choses cachées. Ya yo lobaki bakobundisanga. Tala conseiller yaya na yo, omoni nga na mboka oyo, soki azoboya ngai aza inutile, aza eloko te na mboka oyo, aza inutile na société. Mpo entre ngai ke naza papa na ngai aza mokonzi ya mboka, mpo alingi atikela ngai mokonzi ya mboka, etanke mwasi oyo ya nga azolinga telemela ngai na mboka oyo, eske ngai na ozala na ye bien? Aza motu ya boma to ya bwaka ye na mai akende. Aza motu moko ke akozala na nga, aprotege ngai, aprotege nga, abomba ngai mpo bato ya mboka oyo bazala na nsima na ngai. Conseil ya na yo meme omba oyi, soki nga nde naokende boye, nazo explike grand sœur na bino ke makambo oyo ye akomosala na mboka oyo, abenda ye matoi. Omba abengi nga, aexplike nga makambo leki leki na ye azosala na mboka oyo, ndenge azoboya ngai. Omoni omoni na oke boye, soki ke osoyi na leki na yo te, to leki na yo asoyi na ye na yo te, omoni ngai na mboka oyo, soki ngai nazwi pouvoir oyo te, loba ngai te. Merci. Maboko ani obeti? Ezalaka te. Mbanga na yo, likambo etali yo te, eza mpe ya yo te. Oyaki na ndako na nga, oyaki kolandela makambo ya ndako na nga te. Lelo ndenge Shoka azopanza sango azwi pouvoir, ebanga na mito soki azwi pouvoir te, nga na kosuka to soni ande kozala ya ngai to ya ye. Yaya aza kolandela makambo ya ndako na nga te. Eh, pardon, a mwasi moko oyebi kosoutenir mobali na yo te, ata mabe na ye, il faut soutenir mobali na yo. Oki oyoki, ata toke tosimbi yanga na toke pa yomba na, ata topesi rapport oyo yaya apesa o foti, ezalaka ata moke te yaya, ezalaka te yaya. Mobali oyo yo moko yaya. Etali yo te. Pardon, namoni tikanga na gérer mobali na nga lolenge nga nalingi. Oki nde nayebi yaya. Nalobi etali yo te, oyaki na ndako na nga, oyaki kogere makambo na nga te. Bebe tika nga na gérer makambo na nga lolenge nga nalingi. Yaya esateke soki mobali na nga osala mabe, nga fona naloba te ndenge naza boye, lokola Shoka azozwaki bokonzi na ndenge na ye, ebonga mpe na soutenir ye. Nakosoutenir te mobali soki aza mabe, mwasi fo kosembola ye. Yaya, il faut soutenir ye mpo aza mobali na yo yaya, il faut soutenir ye. Omoi yo so soutenir ye, mobali na yo akosepela na ye. Mosuku ofanda oyo omoni nga na fandi oyo, nakokoka te. Mwana tofandi na ye ka babungi ka boye ngambo wana epa chef alobi ke biso nde toyebi place mwana ye azali. Ya bude tosala ndeni nga mpe maale kingo nazalaka na mwana vraiment hein? Ah, Nzambe nanga, naomonaka likambo eke mabe makasi mabe, nga nazokoma na suka na motema bomama, naoyoka bien te. Ya Buda, ya Buda, ofanda oka boye olobela oyo te vraiment hein? Donc nde makambo ezokendela mpo na ngai, naomona kaka tokima na biso ata mboko, tokende so ata Kinshasa, tokende fana epa famille Bolonkomo, place badudu Bolonkomo bazali, mpo makambo ezokende mabe makasi hein? So toza neti na badudu wana boye, mwasi ya cascadeur, donc esa biso bien, akocouvrir biso ke tofana na insécurité boye, mwana azomonana te. Ya Buda. Makambo ya mwana oyo abungi bracelet ezali makambo monene. Oyo ide yo ozolobi obimisa tokende na Kisasa ezali malamu, kasi eza malamu te. Ah! Ngai nasengeli nayeba esika mwana ndeko na ngai azali. Ya Buda, lelo eza troisième jour toluka mwana azomonana te. Ntango fuma kocomprendre makambo ke alandela biso, Nathan Tiete tia uta kuna na wenza la police akoma awa. Eza déjà trop tard. Hein, ya Buda? Leki na ngai, yo tika koyimayima, tia motema na mai, kitisa motema na yo. Mwana mokonzi akoki kobunga na mboka tata na ye te. Ndenge omoni boye, ngai nakokende ti epai liso ya mboka, ayebisa ngai ndenge nini mwana mokonzi akoki kobonga awa na kati ya mboka na bango. Kobanga na yo eloko te. Soki ye nde moto azali komerite bokonzi, soki ezali makita na bango bazali kosala, babanda komonisa ngai motema mpasi, nakondima yango te. Nakende epai na ye, ye nde ayebi makambo nyonso elekaka na mboka oyo. Moto akoki kobunga na, na, na mboka oyo te, moto akoki kokufa na mboka oyo te sans que ye ayeba. Vraiment mwana banda akei kaka boye vraimen ata nga moko mpenza maleki nde boye ezolekela ngai ah, ya buda te nga na mwa likambo ezolekela ngai il s'agit la police tokoma kaka mpo nga boye nazokoka te. Nayebisako ya solo love. Eloko elakisa nga aza lokuta. Te na flatte yo te moi love yo na kati ya mboka oyo oza lokola lumière. Baya tu baluka luka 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 oyo na kati ya mboka bazwa te nga nde nazwa yo. Tiko zika yo bosekisaka ngai. Kosa bongo moso kanga bino zamba bino mbali. Ah oza lokuta longa. Ah fongo tika nga pa tika ngai. Yo na biso mona kati ya mboka oyo. Yata mwasi moko somba motema na ngai ekoma ye. Yo na yebisaka yo leka no bango. Yo leka tala bien. Oyebi combien ngai linga yo. Soyeba kutu. Okosanga okosanga. Nakoso poani. Okosanga. Nakosa yo. Soki nayebisa wa yo na mona ko clair te. Na na lisusu. Na na. Naloba. Loba. Te naloba te toswana. Te loba te ah pongwa loba te. Loba. Basili yango. Nango basili. Nga mwa mobali akoma basili. Oza basili ah, oza basili te. Oza basili. Zela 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 na peso ndeni. Love! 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 Banyama wana boye ngulu wana yo otalaki te, overifiaki te, obwakela bango mai, opesa bango biloko balia. Bozonga nde bofandaki bino mbale, bozonga na nde bofandaki. Apangulo mbate, zonga na nde bofandaki te. Bozonga kaka, moyeka nde bofandaki bino mbale, oyo afandi afandi awa. Bozonga yo mpe bandaka kokwante na bisalasala na yango na tia na motu yo. Naloba ya masala. Sala. Omoni buzo bango. Okimi hein? Okimi? Kobanga te tokutana ya nango grave te. Yo yaka. Na bi yaka ona na beta yaka. Yo mande oza oyo kamata soni te. Donc otiki ngai oyebi très bien que fosisa mukala wana. Otiki na yo yango oye na yo oyosano donc bolingo na yo na un simple moyibi. Mona moyibi. Yebi te kazaka moyibi mboko mobimba bayebi très bien que azalaka moyibi. Hein? Yaya bon so moyibi nesenga alingi kabona. Kanga monoko na yo. Olekisi nini yango boye ko ah. Kanga no monoko nonga na oloba na yo. Yoka na yebisa yo. Yoka na yebisa yo. Yo nde ozo comprendre te, yo ozo comprendre, ti sikoyo ozo comprendre kaka te. Nga naka na souci na yo, ndenge yaya nyonso azalaka na souci ya leki na ye. Nga nde mutu natikela yo libele, naka na yoka na naka na souci na yo. Yaya nyonso azalaka nango envers leki na ye. Yaya souci na moi, nde olobela ngo ogangela misa bato boye, ata yo naza pe leki na yo ya mwasi, quand même nakoli quand même pe. Mais naka nde na souci na yo, oyebi très bien que oyo wana azalaka moyibi. Nga naka na souci, oyebi très bien que kala mingi te Choco masa na nga na azozwa bokonzi. Ye mosusu kutu. Nasala Choco nini? Nga mna mtu wa Choco na okeleki 20 ans, azomona konta komika. Na kene wapi? Ya tika nga tika na vana naza naza libre ko ya ya nini yango pe naza naza quand même naza grande fille déjà. Na boyi te malgré tout olobi ke o okoke na ye wapi wana ya mabe te mais souci na ngai eza nde otika nde moyibi oyo moyibi oyo yo nde otika ye. Ya tika kaka moyibi. Ah, leka kuna leka kuna tokesisa bilanga barabi kutu baza na batiki bilanga na bango yo mosala oyo oyo ofandaka kaka leka kuna mono awa. Yo, wamininga na oinga. Non, ofa mpo na nzete ma mère. Eh, okufela nini? Nzambe omoyo biso oto na misi papa biso na mi eh. Tata ane na bwe masi na ana anniversaire pesa biso ntaba ana Eh. abi te taba ana te zwa mwasi yango wana mpo basanti eh. Eh. Papa biso mpe ape ane na ata mbo Mais tabana ezalaki kitoko eh. Wa ezali ngunzi. Ngulu Mais ezalaki oh, kitoko. na bien en proposition na biso ane na mona na posa na bango. Obala nga. Ah. Ah, pianga na mbongo na na posa mbongo. Yo nde mabe na yo nyonso omamona adcc ti na yo. Mbongo te ko koloba te. Ah, tika mbongo eza te kosimba nga te. Yo ah yo ata ya ah. Waso osi anzi. Yo opesa nge lo te. Na bien na bien. Yo bi. Na na posa mbongo fo pianga mbongo. Na bonse o mwa esozi. Wapi? Apesa bizu mpo napesa. Pesa nga na. Mpo nayeba osi ite. So opesi nga te na opia bizu. Toyebi bien ke nalingaka yo. Eh. So opia nga te na opia bizu. Babo ya mo. Omona sabo. Ane na abo. Nana bata minene. Obi président mignon garçon. Eh, nayebi. Ah viva na es. Obi bato oyo bato msi. Oyebana bato ya minene bongo opesa nga bambongo ya mike na boyi. Nga kuso na kepa ma Sandra apesa nga bambongo ya mike te bongo ka yo. Masana masana wana mea na ai. Ayebi oyo eza a a eswazo. Bebe abanini. Nga bomone tosoki na yo wapi. Nakoka sentiment te. Messi. Banda tobandaki kosala bilanga. Moninga na biso Angelos aza wapi? Eh yaya, namoni onde akiti na kizengi wana mpo kizengi wana kipulu abengaki ye onde bakei na ye boye. Ekoki kozala seke baza na kizengi wana kipulu. Eh! Mutu toyaki na ye mpenza. Eh? Angelos sikoyo tokokende oloba nini epai na bango? Eh, pamba ete moninga na biso toyaki ne na bilanga awa aza te. Eh, Messi, bakoki kokende nzela nini? Namoni bango ndeti onde bakendaki boye. Ekosenga na biso tokende koluka ye. Mama na bango kuna soki amoni biso toke biso moko ye aza te. Oyebi te akogangela biso. Ekosenga biso tokende. Maungu maningale shete, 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 maungu maningale shete. Liso mboka na besoin na yo. Ah! Kaka yo nde nazoluka. Simamo, ese na mo, oh, bitu bitu. Yo oyebisa nga Angelos. Sena bebe. Oza na nko ya Angelos. Nini? Otiki pe baninga ya bilanga. Osepeli oka oyo afana ya kizengi oyo. Wana na benga kizengi. Aza mobali kizengi. Aza mobali. Boloba nde na nga, boloba na ye te. Boloba na nga, boloba na ye te. Boloba bino mbale. Oh, boloba na nga. Loba na nga. Mais si soza poso oloba na nga, boloba na ye te. Mama bino tongo amona biso toyebi biso moko esa. Tozonga na yo. Tozonga na yo. Non, ozonga na bino te, nga naza na ye. Tozonga na bino. Nami mo. Yo, bino na mo ansanga na neni. Biloko na mwasi na te mosala yanga zuwa nalinga se na esala bino pasi. Messi ata bino moko penza. Mama ye makambo ya bolingo na bino mibale etali biso te. Biso nde toza na posa na nde toyaki biso misato tozonga biso misato. Boni bo. Mais tozonga. Tokutani deja faut tozonga. Tozonga mama. Ezela na sisa na ya bongo tozonga mama. Samba. Olobi nini? Tokutana te pa mama Sandra mama na Jojo lobi no. Na sa nzete wana kaka tovandi ka wana. Oyebi te na linga. Mwana na nzete pomme de terre. Kaka na nzete wana tokutana. Maman. Ah, tika. Bongo opesi nga kutu ekoki na yango te. Ya ate no maiso mususu. Na na otanko. Ngami na masamo. Na misena. Lobi te. Ah, tika nga. Nzambe. Sena oh. Nzamasua. Oh no sala pona. Nyangalala. Buda. Nyangalala. Buda. Obengisi ngai boye. Likambo nini? Yebisa ngai. Lobela ngai. Ngai moto na bajele. Buda. Hmm. Soki nabengi yo esika oyo, oyo ete nakomi komitungisa mingi. Mpo na mwana, mwana mokonzi abungi. Ngai lokola moto ya mayele, noko ya mwana, nakomi kotungisama. Yango naluki yo, yo omonaka nyonso. Yebisa ngai. Simba mokoko. Mokoko ezali. Buda, mokoko ezali. Yoka niyebisa yo. Eloko nini ezokobangabanga? Oza moto na mayele. Mwana abungaki. Mwana azokomonana te. Buda, bakoko nde bayebi likambo wana. Yokanga malamu na eloko nakoyebisa yo. Buda, mokolo nkoba komela nkoba mokolo akokufa. Tika bakoko basala mosala na basala mosala. Bakoko bakosala mosala. Mawa mi mawa ye, mi mawa mi mawa ye, mi mawa mi mawa ye, mi mawa mi mawa ye. Tali atala masina mafumu ambekese ngoma mwana kombo kandeni ye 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 amiweni mwana ye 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 amiweni mwana ye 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 talikokana ye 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 Tika simba simba tika bokoko esala mosala tika bokoko esala mosala ye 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 amiweni mwana azala ye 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 talikokana tala masina mafumu amikatu mwana kombo kandeni wewe wewe. Mama, nini ememi yo awa epai ya mokonzi? Nayebi parce que nalembi makambo ya shoko na nalembi. Nayebisaka yo mpo na Choco. Tala sikoyo ti na niveau ya kobeta mwasi pa panza sango ke. Sisa. Nasilisa ni yo oyoki nini? Merci. Yo zela. Zela. Papa. Mais nauti omona mwasi na nga. Auti ozala. Kasi auti ozala, auti oloba makambo nyonso oyo osalaka ye ti. Kasi ti makambo oyo osala na mboka oyo, yango wana auti oloba ye pa papa ti. Makambo oyo asala na mboka. Kasi ti ndenge yo ozopanzaka sango partout, yo okomi mokonzi, okomi mokonzi, yo okomi roi. Ah, yango namoni awa. Yo okomi roi. Yango namoni awa. Bolingo na ngai eumeli ezosimba te o. Ya yo lobaki nakozala moto, nakozala mokila te.